Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Salut na ba fidèle nyonso ya Congo Check Check TV euh, avec Darling Love la Kanona ba mbote partout place bozwa mi euh, la Kanona bino yeyo mwana muluba botama muluba ka sentiment euh, na profiter na pesa mbote na le big boss balobi le boss Sibu Mutombo mbote na yo papa euh, depuis Allemagne ba mbote belé na Brigitte Savane maman confort hein, maman la chancelle ba mbote na ebele belé euh, na maman Mise Misenga motema ya papa Kai Kai balobi Emeka Yembe libulu ya diamant moto aza na diamant euh, na Ben Muyamba motema ya mama Anne-Marie Louboutin bambote na vraiment couple moko ya bien euh, na Bruxelles euh, vous avez droit de savoir émission vous avez droit de savoir tango eyaka seke makambo ya kolobela ezali euh, mais titima toleka na transition tokozonga après. Merci beaucoup Metitima euh, toza kaka toujours na maman José euh, lelo vraiment tozolobela nanu sujet na biso oyo tomeka mpe kosala nao analyse parce que makambo ezokoma mingi euh, sujet na biso ya lelo tozolobela kotala eza na ndeko mwasi moko a abalaki basali deja presque 5 ans na mobali na ye bazobota te mais mobali na ye aza mutu ya mbongo makasi vraiment mutu ya kombo mpe vraiment asala mpe kombo na mboka oyo boye euh, famille ya mobali mal à l'aise ebandi bino mo boyebi ba belle famille soki mwasi azobota te inane kutu nanu ezalaka nao problème bo bokoma na 5 ans bokoma na 10 ans ezala ndenge nini bandeko balandi tellement mwana mwasi wana bakomaki kotya ye mal à l'aise mingi azali na choix te akomi oyebisa mobali ke eh, namoni tokabwana to divorce oke koluka mwasi oyo akoki obotela o bana mpo nalembi vraiment mafinga akei epa mama aboti ye aexplike mama na ye alobi nazokoka te kofinga ngai eleki namoni natika libala yango na divorce na mobali mama bango alobi wapi oza zoba mobali na mbongo boye yo ke kotika mobali wana mbongo fo ebaluka kaka na famille na biso mwana babi mbongo ebaluka na famille na biso ebaluka ndenge nini oyo oh, eh, ndeko na wa mwasi aza wana eh, tozokende tozopropose mobali na yo eh, akoma akoma mwasi ya ya eh, mobali ya leki na yo so nakoki koloba mwana mwasi wana alobi nazoyeba te nakobanda nanu ndenge nini ndenge Na Congo Check Check TV tobetelaka bino ba masolo. Ndeko mwasi apesi lisolo, est-ce que eza bien to eza mabe? So tolongwe wana eza na ba famille mosusu ba makambo wana ezosalama. Okoyoka mama alobi yo lokola esimbi te zwa leki, yo lokola esimbi te zwa yaya. Lokola mama Jose aza femme sage, tokomeka mpe ko analyser yango eza mabe to eza malamu. Bonjour mama Jose. Bonjour mama Darling. Mona ya liboso na ba fan tout bazolanda mama Jose. En tout cas napesi balandi na biso ya Congo Check Check bango nyonso mbote bisika nyonso bazali vraiment mbote ebele. Mama Anne Marie mwasi ya papa Mbuyamba Ben nalingi yo mwasi kitoko mama eh, tala bana bazolela yo awa. En tout cas boza ebele mama Hortense femme sage bâtit sa maison Mbote mingi mama, nazopesa mama Harriet kitoko eh, mbote na Bruxelles, ba couple oyo tobetelaka bango sete, ba couple oyo vraiment batalaka biso, oyo bapesaka biso ndenge nini tokoki kolobela. Nzambe apambole bino, boza ebele, bozala branche na chaîne na bino. Papa Mutombo Sibu, mbote mosika yo ozali na malili. Nzambe apambola bino. Merci beaucoup à bo consommer film na bino tribunal hein? Tribunal eza déjà en ligne na chaîne na bino Congo Check Check TV euh, bozala bozala vraiment mitema malamu otali vidéo partager tiela muninga na WhatsApp na Facebook ekosala bien Mama José euh, lisolo na biso j'espère déjà si na betaki na kobandela su mwa ndambu lelo tozolobela nanu sujet ya mabala oyo bazalaka ke baza na problème ya kobota ekomi ke mosusu famille ya mwasi epropose mobali ke zwa eh, zwa leki na ye zwa cousine mm. na ye est ce que eza bien to eza mabe na likambo oyo ekomeli ndeko na biso ya mwasi oyo apesi lisolo na ye merci mama darling tozoloba makambo mpe ya mabala mabala nde fondation mm -hmm. na mokili oyo na bato nyonso mm -hmm. tala lelo oyo mboka na biso eza boye mm -hmm. etelemi kaka mpo na mabala mpo ma divorce oyo ekobo tout ça nyonso wana ezali kaka baproblème oyo eyaka mpo atake bato kaka mpo na mabala. Mabala eza eloko moko vraiment il faut efanda ezala. Harmonie na miso ya bato ezala mpenza eloko ya motuya. Mposa moto aboti mwana, mwana azozwa mwasi te, eza baproblème. Il faut famille evanda. Yo soki mwasi baboti yo, ozalaka olingaka mibali te, il faut baluka ndenge nyonso ya koyeba ke mwana oyo mpona nini azoboya mibali. Bandeko balandi, mpona problème mama Darling azoloba oyo ya mabota oyo, ne kobota vraiment ezalaka eloko moko Nzambe nde apesaka bana. Moto moko te akoki kobeta toloke ngai nde nakopesa bana. Même baye na nzela ya nganga, même baye na nzela ya prière, ezalaki kaka mokolo oyo Nzambe alobi ke moto oyo efo abota, ere wana okozwa mwana. Tozomona eloko wana, bapapa ebele batalaka kaka bamama oyo babotaka te. Mais ye papa mpe akozala azobota te. Eza lokola makambo ya kindoki oyo nalobelaka yango. Eza na bato, papa mosusu mpe bazalaka misala mabe, mais ozomona kaka mwana akufi, ata problème eye, azotelemela kaka mama. Bato nyonso bazoyela kaka mama. Mpo na nini? Bapapa nde bazalaka basaint oyo to nde bazalaka banani? Bapapa mpe mosusu babotaka te, babotaka te. Ngai nayebi mwana ngai azalaki na camarade na ye, azobota te. Ntango bakei na hôpital, balobi ke mobali oyo abotaka te. Bayebisi mwana mwasi wana banda kolambela ye mbika mingi. Napesa bino mpe lisolo ya mbika wana. Bayebisi ye kaka eloko mokolo nyonso fo aliaka mbika. Nzoka mbika wana eza mpe na soki bana na mokongo, toyebi te. Omoni ke mwasi wana azalaki na problème wana, mobali nde azalaki na problème. Bayebi ke mwasi oyo soki akei libala mosusu, akobota na ye. Mais bakotrouver ke papa nde aza na problème wana, azokoka kopesa bana te. Sikoyo bino boyebaka wana te. Ozomona kaka une année na libala, 2 mois na libala, oyo mwasi wana abotaka te. Mais papa mpe akozala moto apesaka bana, aza papa. Likambo oyo ozoloba ke bato bazotala bambongo, makambo wana ezalaki kala mpe ezalaki. Mama Darling, ezalaki koma ezalaki ke soki ngai nakufi, bakoki kozwa leki na ngai, bapesi mobali na ngai. Est-ce eza bien? Tozosambela. Bazali kopesa, omoni, bakopesa, balobi bapesa ye abokola bana ya ndeko na ye. Bakotala ke soki akei kobala mwasi mosusu, aye akobanda konyokola bana. Mais mama leki na bango soki azwi bana oyo, bana oyo bakonyokwama te. Bato ya kala bazalaki na mayele nyonso, bazosala bongo. Omoni, bakolobaka ye ko baparent ya mwasi balinga, bazalaki kopesa, ezalaki mpe mabe te, bazalaki kopesa. Mais ntango baye kotala, bapesi mpe mama leki, mama leki aye aboti bana na ye, akomi kolinga lisusu bana yaya te. Mais libala wana ezalaki libala ya bato ya yaya. Bamosusu baye kotala ke bekomaki, omoni, mobali amoni ke basemeki na ngai aza kitoko, abomi mwasi, atelemi: "Bopesa ngai semeki kaka oyo." Akomi kopona bato na ndenge ekomi bongo. Bakata mpe makambo wana, esilaka, ezalaka lisusu mingimingi te, etikali na bato moke, mais ezalaka bongo. Bato ya Bandundu eza nanu basystème soki ya Ezalaka nango, bapesaka. Ozomona kaka ke semeki na yo aza boye, bapesaka. Même oyo ozoloba wana na Baswahili, nga namona bango na Kindu, kote ya Manyema kuna. Yo oza na mobali, mobali aza na mbongo, moni balobi mbongo na biso ifo ecircule kaka. Yo okei voyage, bazwi leki na yo, bazongisi wana. Leki na yo mpe atikali, asali intérim na ye ti yo ntango ozongi, ozongi na libala na yo, leki akei. Seke mobali wana akoki kopesa famille mosusu mbongo te. Seke mbongo ya mobali esirikilaka kaka na famille na biso. Ezalaka nango, bapesaka. Tokoki koyeba te ekoki kozala ekolo nini bakoki kopesa wana. Ekomi kotala mwasi oyo aza na libala na mobali na ye. Tozomona mpe mwasi mpe akoki koloba ke ngai nazobala te, bazwa leki na ngai oyo aya kobota bana. Mais nyonso wana, ntango bato bakomi kotala ya mama, omoni kaka moto aye boye, abimisili oyo mandiaka na moto oyo oyo opesi ye bolamu, azolinga yo lisusu te. Omoni, mobali mpe abaluki, akomi kaka kote ya leki wana. Na biloko wana ekomi kokufa, ezalaka zala lisusu te. Même na banyeme tozoloba wana, bato bakomi kosambela, makambo ebele echangea. Mais kala ezalaki bongo. Bato ya kala bazalaki na mbongo ya kobala te. Soki abali, asali bilanga na ye, aye kobalila mwana na ye mwasi. Yo soki osimbi mwasi wana, yebake bakoboma yo. Sikoyo lelo bana mibali bakomi komibalila basi, basi bakomi eloko pamba. Mwana kobala basi na ye, aza na ntina te akenda kozwa mwasi ya ndeko, aza na ntina te. Bana basi mpe basi bafongami, akokenda kozwa mwasi, mobali ya yaya. Ebele balingaka lisusu te. Mais bamama bazalaka na mwa lokoso wana. Amoni ke mwana nga azobota te, mobali oyo aza na mbongo, tosala nini? Mpo soki ake kote wana, mama na biso wana raisonner bien, mama. Te, kote wana mama. Asali eloko wana ezalaki, me ezalaka lisusu te. Asalaki mabe. Au moins soki mwana wana akufi, mobali aye kodéclarer ke nazoluka kaka na famille oyo bokoki kopesa. Famille yango mpe baza yaya na leki propre. Baza kozwa, kala bazalaki kozwa, mama, ezalaki problème te, kala bazalaki kozwa. José, eza na bacouple mosusu baza na basecret na bango. Ntango olobaka ke mwasi na mobali fo bazala na secret na bango, mosusu mobali wana aza na mwa problème mo boye à partir ya chambre songolo, mwasi wana supporte ye bongo. Est ce que oyo azoya wana kokoka kosupporte? Omoni, ntango ye azo, mama wana azotelemela likambo wana, seka asa abengi mwana na ye, asa asololi na ye, asa ayebisi ye ke ndenge oza wana, tala mbongo, tika kaka jana na bino yaya wana abota bana, nakotia yo libanda, okosala nini? Ozomona, esalamaka. Me ntango ozoloba wana, mama Daring, ezalaka kaka même yake ozobota te. Yo oza na ndako na yo, ozobota, semeki na yo, leki na yo aye kosunga yo, mobali azwi ye, akomi mwasi na ye. Mwasi wana koboma libala, tikela ndeko na ye ubie bakobongisa. Mosusu alobi ke ngai nakoboma libala na ngai te. Telema, yo leki na ngai, osepeli na mobali na ngai, yaka tovanda. Ngai jamais nakoboma libala na ngai ya bomwana te. Leki mpe alobi ke telema, mobali na yo apesi ngai zemi, ngai nakokenda na ngai te. Bo ngai nake kobota mwana oyo, nani akokipe mwana? Ngai nakovanda. Famille nde eye kotelema, eye kokata likambo wana. Balobi te, yo leki, longwa, tikela yaya libala na ye. Bazwi bango nyonso mibale. Ezalaka na système basalaka na bokoko, basalaka, basangisa bango makila moko, bapamboli bango, balobi oyo okende, oyo atikala na libala. Mobali mosusu mpe amonaka bongo, asa asimbi mabe, omoni akimi bino nyonso mibale, asimbi nzela, akei, mpo esalaka soni. Mais oyo kutu basengi ke azobota te, mais eza na bapapa oyo bazwaka basemeki mobali, mwasi wana azobota, problème moko te, kaka ndenge bazalaka wana, omoni kaka azwi semeki na ye. Mais na ka oyo, ndeko na biso ya mwasi azosepela te, alobi ekosalama te. Ye alingi nde adivorce na mobali, mobali ake koluka mwasi na ye place mosusu, quelque soit bambongo na ye. Mais mama na bango nde azobeta kaka sete wana. Te, mama wana, wana ekomi lokoso, mpo mwana mokolo libala aboyi na ye. Wana ekomi lokoso na ye leki wana. Seke leki wana mpe ata atimbeli papa wana, mpo yo leki, ndenge nini yo il faut babala yo mpe libala na yo ya yo moko? Yo olingi okende kaka epai semeki na yo, ezalaka te. Yo il faut babala yo mpe libala na yo ya moko. Telema, ye mokolo libala alobi ke ngai nalingi te, wana bakotikela ye place. Mais mama akoki koboma libala te. Vanda, yebisaka mobali na yo ke kende oluka nano na mwasi mosusu. Ntango mosusu okoki komona mwana, mais ezalaka na mosusu, omoni kaka babali mwasi mosusu ya mibale, aye boye, azwi zemi, ye ya liboso wana mpe azwi zemi. Esalamaka mingi. Omoni kaka makila oyo azoya wana etambuli boye, omoni kaka oyo mpe mama wana azwi mpe zemi. Esalamaka mpe bongo. Esalamaka bongo. Mama José, yo ozo appuyer yango ndeti na nga, soka wana eza yanga, nga mpe na olinga te. Mama José, yo ozolobaki esalamaka nango. Te, mama Dalinga, omoni eloko wana nde tozomona bato mosusu bakufi bango mibale, baboti te, mpo na zuwa ya modèle ya mabe oyo oza nango wana. Eloko wana bapartageaka, mpo yo obandaka nango te. Omoni, papa aza na yo, kobota eza te, boza kaka bino mibale, mbongo ebele, bana bana te. Okoki koyebisa kaka papa, mobali na nga, mpo mobali akoki koloba te, ayebi kaka kokoboyi, mais na motema aza ya kokufa. Mais ntango yo oza wana mpe ozofinga, mais basemeki baye, bafinga bato ya quartier, bato nyonso, azalaka boye, bilamba, abotaka te. Mais pour le meilleur et pour le s'il faut pire wana na meilleur wana nyonso eza kaka ndenge moko. Mobali akozala na problème ke akobota te vine mobimba, mais eza mpe na mwasi mosusu alingi kaka bavanda na bango bongo sa bana, parce que mwasi wana aza motema kosupporte. Mais mobali wana azokoka mpe te koyebisa famille na ye ke nga nde naza na problème akobota. Toya nano na ka wana. Na kati oyo nalingi osilisa te nanu na mwana mwasi oyo ayebi ke mobali oyo abotaka ta vanda. Bazali, mama, bazali. Jamais biso bazali. Akende maternité te, akoyiba na ndako wana, même ya koyiba, akoyiba, abambeli papa wana mwana. Mwasi oyo ayebaka papa abotaka te, avanda. Bayokana na bango peut-être bongo. Eza na basi mosusu baza na bango na posa ya kobota te, balingani na bango kaka bavanda na bango. Bato mosusu kutu balobaka ke bana baoya otya biso, bolingo ekoya kodiminuer biso, topréféra tovanda na biso sans bana. Te, te. Na kala ezalaka na mindele, mais lelo mpe na biso bato mwindu mpe ekomi. Moto mwindo nanu namona te, mama na ngai. Ngai ata mosusu yo omona, mais ngai na namona te. Papa azobota te, mama ake kovanda. Mama akoyibayiba ti aye na bana wana ya lokuta, aye kobamba wana kaka po avanda. Mama akoki mpe na bamisu mpe bavandaka na bango te. Mama, soki eza bo papa nde bavandaka. Bapapa ebele bakufa, babota te. Mpo na biso bamama, zuwa epai obotaka te, zuwa epai. Pesa mpe papa chance, yebisa ye: "Papa, kende oluka mwasi mosusu, omeka nanu. Ntango mosusu tokomona mwana." Okomona kaka ofongoli motema, mwasi wana ye mama azwi zemi, yo mpe ozwi zemi. Esalamaka mingi eloko wana. Okoki kolinga papa wana akufa abota te, yo mpe okufa obota te, mais papa aza na bana na mokongo. Wana eza motema mabe, eza motema mabe. Il faut kaka opesa papa nzela abala mwasi na ye, aye kobota bana. Yo mpe soki papa mosusu akoloba: "Mwasi na ngai, tala ngai awa, balobi mokongo, ça ne va pas." Yo soki okozala okei koyiba, bayibaka. Mais moi, je ozobeta sete wana. Adage moko elobaka: "On se marie pas pour les enfants." Yo soki ozobeta kaka bana fo bazala. Te, omoni pa mama, tolobaka bongo. Nawuti kosala émission moko wana, alobi boye: muntu mpona bolingo, moto akoki kozwa mwasi nyonso balingani mpe avandi na ye. Mpo na bilamba na ye akoki kozwa mwasi, mpo na eloko nyonso akozwa mwasi. Mais eloko ezotangama ke nakomi kosala foyer, foyer eza eloko moto azosala bato, fo bana bazala wana. Libala po ezala bien, bana. Il faut bana bazala wana. Libala sans bana, mama, ezalaka te. Libala, il faut bana bazala wana. Soki bana baza wana, nde libala wana ekomi bien, foyer. Yo mpe opesi papa kombo, bato baye: oyo akokani na oyo, oyo akokani na oyo. Mais bolingo na yo eza yo na mobali, mais oyo ekomi mbuma, mbuma ekomi kobotama. Il faut nzete nyonso, Jésus Christ ye moko alobi ke nzete oyo esali mbuma, bakata yango. Alekelaki nzete ya finka mpo na nini? Ayaki na posalia, akotma kuna, tala bafei kitoko, mbuma eza te. Alobi bakata yango, batya na moto. Mpo na nini? Bana ifo bazala wana. Mbongo ebele, bana baza te, eza mosala mpunda. Yo na mokili, foto na yo ekotikala te, ezalaka te, mama. Mama José, ozopesa mpasi na basi oyo déjà ki babotaka te, ya ndenge ozolobelaka. Soki yo omoni ovandi na papa, yo ozobota te, kopermettre papa bala libanda ma? Eza bongo, mama. Oyo kobota eza mwa mpasi. Libere mama, kaka ndenge ozoyoka nga boye, bameka kaka yo okobota. Soki bokei na hôpital, ezosimba te, bosali nyonso te, ezosimba te, meka kaka, yebeka ekozala nga. Papa, zwa nanu mwana. Bato bazokaka somoni, abengi kaka mwasi: "Bala nanu mwana oyo." Ntango mosusu okomona mobota. Mama, osali kaka eloko wana na yo mpe Nzambe afongole mabota na yo. Omoni kaka oyo aboti, yo mpe oyo oboti. Esalamaki na Sara. Sara azalaki kobota? Sara azalaki kobota te, mais ntango balobi ke bokobota, azwi ye mwana mosala, apesi papa Abraham. Ntango apesaki ye, aboti, Sara azwi zemi. Ezalaka bongo. Merci beaucoup. Tokomi na biso déjà presque na fin ya analyse na biso. Ma José azalaki clair, ma José azalaki pour, alobi vraiment soki mwasi azobota te, faut permettre papa abala, abala mwasi mosusu. Mais na nga ndeti nga boye na olinga te, na partage ya nyonso, mais mobali jamais. Ma José, mot de la fin na yo, et puis bambote na baye ya yo. Mama Darling, kobota ezali esengo. Soki papa alingi apesa bana, tika bazuwa ezala na mwa limite. Bandeko, okosala zuwa, ozwa na bana na ndako, okotuna papa azokende koluka nini? Mais boza na bana te, yo mpe oza na pasi, papa mpe aza na pasi. Siko fo bobomona, okomona mpe bana wana bayeba ko kosunga yo mpe mama. Mama kulutu na biso, oyambi mpe bana wana, Nzambe wana akopesa bolingo, bana wana bakolinga yo. Bandeko, tozalaka na zuwa ya makasi te, zuwa ya makasi eza mabe. Bolimbisa ngai, naza na grippe mpenza, ezotungisa ngai, bozomona kaka kaka. Mais il faut kaka bato bazala babota bana, Nzambe nde apesaka. Tala nanga Sara, exemple ya Sara, ezalaki na Bible, eza yanga mama José te. Ntango aliberaki na servante na ye, amoni Ismael, ye mpe aye kobota mwana oyo Nzambe ayebisi ye. Ata aye kosala bazo wana, mais akangolami, asaboti. Yo mpe esala lokola mama Sara, aliberaki kutu ye, apesaki mobali kutu, aboyaki, ainsiste, alobi zuwa ye kaka. Nzambe mpe aye. Apesi, aye kopesa na Sara mwana. Bandeko balandi, eza bongo. Mama, mpo na koloba ke ozwa mwana na yo, okende kopesa semeki wana na makasi, semeki na ye na makasi, mama tika lokoso. Mbongo wana ya yo te. Pesa mwana toli, avanda libere na moto mosusu, abota ye epai azala wana, mpo mobali na ye alingi ye mosusu mpe alinga mwasi na ye. Ata aboti te, bavandaka na bango. Alobi: "Nalingi mwasi na ngai kaka lolinga azali, abota abota te, avanda." Ezalaka bongo. Mais kokende kozwa vie ya mwana wana, mpo mwana wana aza na vie na ye, oyebi te. Ta mosusu akobala mobali ya mbongo koleka wana. Ta mosusu akokende kuna, omoni mbongo wana esili, sikoyo kolongola ye, okosala nini? Libala mpe ya modèle wana, mwana akovanda mpe akoloba kaka: "Mama, ngai nazalaki na ngai na choix na ngai, yo nde okotinda ngai awa." Omoniki ekozala mabe. Ta mosusu okotinda ye mpo na mbongo, akei kuna, yo okufi, okolia mbongo wana. Totika biloko ya mbongo wana, lokoso wana nde omoni makambo ya bapasteur eya wawa, ezomata, ezokita kaka likoso ya bamama ya mbongo. Boni tolingi mbongo mikolo oyo na ndenge moko ya mabe. Bamama toza liso na bomama esila, ekomi kaka mbongo. Tomoni bana basi ekomi marchandise. Liboso ezalaki moto aboti bana basi oyo abotaki makorodo. Lelo bana basi bakomi mpenza eloko ya malonga. Bamama bokomi kolinga bana basi. Mwana mwasi nde moto mpo obanda koshina mobali na ye, obanda kosala nyonso ya mabe. Eza mabe. Bamama, tozala bato, tosepela na bana nyonso. Bana ya mibali oyo nde bato. Biso tozalaka toboti bana mibali, bana ya mibali nde bato bakolo ndako oyo tokovanda leze. Mais lelo toboyi, tokomi kolinga kaka bana basi, kopesa désordre na bafoyer na bango. Kaka biso bamama, okei, okomi kodiriger bokilo na yo ndenge yo osali papa na ndako, okomi kosala na wana, okomi koloba ozwa na leki, opesa wana kaka mpo na mbongo. Wakoki kokenda mpe okufi, otiki mbongo wana nyonso, tokotika yango na mokili. Tolanda ndenge ezali. Bamama bazobota te, mbula epusani mpenza, batamboli, bamoniki eza te. Libere papa, okomona mwana. Soki olibere papa, yo mpe okokangolama, okomona mwana. Totika koloba kaka tosali mariage boye, eboye na boye te. Baliberaka kaka, baliberaka kaka. Omoni, tomona nano ndenge ekosalama. Nzambe mpe akosunga yo, yo muntu ozoyoka ndenge nazoloba. Bambote na yo, mama. Napesi mbote mingi vraiment. Nazozongisa bambota na ngai na bandeko na ngai vraiment. Tozala mpe na chaîne na biso ya Congo Check Check branché vraiment. Mama José azali, akeye epai te, nazali kaka. Soki bozotala nde mpe tomoni mpe basavo. Soki bozotala biso te, tozokufa koto oyo. Bandeko balandi, botika distraction wana ya oyo Moïse Mbiye, eboyeboye, eza distraction. Tolanda makambo oyo eza na bomoi, ezotonga ndako na biso. Merci beaucoup, Maman José. Tokomi na biso na suka ya émission na biso Vous avez droit de savoir. J'espère vous avez ebele ya Rolanda. Émission Vous avez droit de savoir avec Darling Love Lakano na moi la Moulouba. Merci beaucoup encore na le big boss, le boss Sibou Mutombo. Merci beaucoup, papa. Mbote ebele na Germaine Zara na France, Dode Mavumi Sajon Pedro Motona Nzambe depuis Amsterdam, vie na nzela kaka koya na yo. Et nga vraiment bien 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 makasi. Mbote ebele encore na ma fille chérie Darcy Misenga, motema ya mama mis, ndoye ya bato ya mama Mise Misenga. Babi mwana ya misu pembe, devoir à domicile, akangisa ndeko wana ya mwasi wana, akangisa ye monoko. Ah, epesa zuwa te. Nga na boti na nga mwana nga na identité r oyo bajournaliste ebele bana mo bana identité te, bodunda yango. Merci beaucoup na Metitima, tomonani check. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.